Oui, bandeko batali émission na biso tolo bato tolo baté na bandi bandeko balanda na biso na émission na biso tolo bato tolo baté yango fuka tolo ba. Donc bandeko bazé belé bazola na biso na ba YouTube, bamso banda na biso na ba Facebook, bamso bazola na biso na boka partout bisque zone bino na Europe, à tous en Belgique, na France, na Hollande, par-ci par-là bozola na biso. Lelo to yeli na mama likambo na biso oyo tomoni mosakoli alinga ki aloba pona ba orientation apesa ba orientation pona makambo mboka na ye pona ekolo na biso Congo. Tout le monde qui a un peu dans Facebook, il y a un mission pour le prophète. Alors, il y a un contrat sur le programme de la restauration de la RDC. Il y a un moment où il y a un Seigneur qui a un mosakoli pour passer une mission. À l'imbo la biso et lokoni na zana mona moté manae pour les peuples congolais et fongola misu et ba makanisini ni oyo kotambo na mboka na biso. Mais ça plus tarder avant tout ba émission na biso, il faut tout na nano combo pour battre monsieur ba habiter battre monsieur ba yola na biso presque ba yebi combo ya mutu na nzambe te to bengiye mais avant tout banda mama ali comme na biso tout na combo ya mutu na nzambe so ko pesa biso combo na enani. On a bengami na combo ya merci de korigi na bengami na combo ya prophète Alain Diza Lusimba et puis nazali o mobundeli parmi ba bundeli ya mboka na biso Congo na lingomba ya peuple mokonzi et nazape o nzamba bengi na ministère o boyokaki ya prophète nazali wana pona opesa orientation pona mboka pona bakambi et puis pona avancement ata kopé na musala na nzambe. Voilà. Oui, bana banzi bandeko balandi kombo ya le ya mosakoli na kolo apesi biso kombo na ye ba bazola na biso kombo na le prophète Alain Diza Lusimba ya za moko ya mwana mboka na biso ekolo Congo apesa ba orientation pona makambo ekote ezota mwana mboka na biso. Mais avant to kota la maman likambo na biso to tuna mosakoli na kolo bit na wa lelo na biso to linga bref to yeba bandeko babenga kingai na ba numéro de téléphone balobi mais to mona ki moko ya mbaka mosakoli na émission na biso tolo bato tolo baté to mona ki na ba Facebook apesa ki moi flash moko bo alobaki ke non azo pesa programme calamité azo pesa un contrat de programme pour la restauration de la RDC yango to ngato tuna lelo mosakoli est-ce que bato mingi bazo yeba te makambo zolo ba est-ce limbola bango na luba yeba makambo zolo ba na contrat ya programme sur la restauration de la RDC limbola bango bazo. Bon, ndenge na lakaki nalobaki ke nakopesa série moko ya ba émission et pas wapi na koyeba na kolobela o ezali contrat programme pour la restauration ya mboka na biso. Balingi bandeko bayeba ke mboka na biso e bebi makasi et que tozobunda pona mboka esikolama. Bible lobi na Ésaïe 62 verset 1. Bible lobi pour l'amour de Sion je ne me tairai point et pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos. Jusqu'à ce que son salut paraisse comme l'aurore et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. Awa soko tali makanisi ya mosakoli na verset oyo ezali ete pona mboka na ye aremakaki ke mboka na ye ekotaki kokoso esengeli mboko esikolama esengeli mboka oyo mboko esikolama esengeli mboko opezwa lobiko pona yango atitidi ya mosakoli ezalaki ndenge nini ezalaki ete akoki kokanga monoko te pe akoki kopema te donc esengeli atravailler durement pona mboka na yebima na situation oyo yango nazondima ete ngai pe lokola mosakoli lokola Esaïe mosakoli oyo azali pe na mboka na ye neti nga mboka na ngai Congo nakoki kokanga monoko te aussi longtemps mboka na nga Congo ezokufa eza koke na destruction Congo eza na occupation ya bapaya alors esengeli na nga naloba esengeli na nga na multiplier ba prière esengeli na nga na ya kopesa ba stratégie pona mboka na biso lobi ezala na kimia libota nzambe vanda malamu mbatu bazala vraiment na bazana esengo pe ya mboka na bango. Voilà pourquoi na yaki na proposition ya contrat programme et longo na nzambe pona kotalisa ndenge ni esengeli mboka wana lobi etamwisama. Alors pour to banda yango esengeli to banda na mutu lelo to kolobela mingi présence nani esengeli azala présent ya lobi ata na likanisa nzambe to ya biso batu ndenge ni esengeli azalela ba critère ni esengeli to monela ye
Parce que le peuple a cause à sous fanatique te na mboka wana Congo. Et sengeli total sa peuple qu'est-ce qu'il doit faire pour na la choix ya malamu pour na lobby mboka sikolama. Pambate lobby to lobby wana to ko leka pe na maponomo to maponomo pe ko ki kozala te mais nani akoya ko kama mboka akozala ndenge nini biloko wana nyonso sengeli total sango lelo peuple ayoka peuple milengela peuple azaja na a même il y a qu'on répondre na ba attente oyo pour lobby mboka na biso et ba vraiment na kosikolama et ba na kozwa lobby kona yango. Oui na banti mande kubosola na biso na mission na minuto lo bato to lo baté mais faut ka to lo ba ya to bengisi bo sakole fa lo ba na biso. Wana déjà bo sakole bandi ko kota biso na ba point essentiel mais to ngato to na moi moto na mo pas bo sakole. Yo zo lo ba pour la restauration contrat un programme pour la restauration il y a RDC. Wana yom tozolo ba reporter ça en Europe mais bande ko na biso baza kuna na Afrique baza ki sasa mais bazo mona mboka ezana ngo bien bazo mona 5 chantiers et salamaki bazo mona basali bango aéroport bazo mona ba bisike belé bazo lo ba kenon mboka eza bien tozo mona bande ko na biso mususu soit di baza ba congolais bazo utala ba mboka ba Afrique du Sud bazo ya bazo lo ba kenon ah président zo sala ba kambo belé na mboka bazo pesa ba publicité tozo mona ngo pour to sala un peu ba analyse na ba Facebook vraiment Yozolo Bamboka et on dirait et ça bien pour tout le monde restauration restaurer est-ce que libre le peuple congolais et le koni yo ngo bimisa la place wa pour to lo la restauration il faut to les canaux destruction pour to ba ko restaurer le pour to ba parler sur restauration soki to zolo bela destruction ya mboka soki na zolo bela destruction ya mboka c'est-à-dire que na mboka na biso ndengo lobi toza na 3 catégories ya bato. Tous en a intellectuel observateur, mais bazana li lobate ya koloba. Pambate bazobanga, bako boma bango, to bako ko sala bango mabe. Alors, tous a la catégorie moko ya peuple souffrant mais fanatique. Balakisi bango meya, bazoloba ka makama malamu pona mboka. Tous a la catégorie ya batu oyo. Bazali wana bazako loba mais bazo ko taper boloko au prix même ya boloko ba o bazana mboka. Alors sur la tali ces 3 catégories ba twana o monete ba intellectuel bazali bazape na lolenge na bango bazo ko monela makamo ba fanatique pe bazali bazape na lolenge na bango bazo monela makamo ba oyo pe ba observateur bazali bazape ko monela bazape na lolenge na bango bazo monela makamo. 3 catégories wana mais tika sikona la kisayo mboka wana eza na libebi na langage na zoloba na koloba langage moko na ba intelo o baza ba observateur mais bazobanga ta musuko loba mais ngalo kona na se retrouver na mboka o démocratie ezali na zoloba lelo naza à l'aise a koloba pe naza à l'aise a obundela mboka na ngai po awa atana lobby ba kosala nga mabete mais su makamu na koloba soki naza na mboka ezamba mo okute ngai prison. De yango moni nazolobela sur le plan ya restauration. Nazako peser ba mo. Quand je parle de la restauration, c'est que mboka na biso ebebi makasi. Premièrement mboka na biso ezokipe. Mboka na biso ezokamba na bapaya. Mopaya azali besoin mboka na bino, taza besoin ya mboka na ye. C'est-à-dire que comme ça mboka na bino pépinière. C'est-à-dire sika oyo pomboka na ye ebonga, il faut azwa na mboka na bino. Azoko kamba à la merci à mboka na bino. Pourquoi? Parce que au total, c'est vrai que batwakolo babazo mona ba réalisation. Bamsu ba koloba 5 chantiers, bamsu ba koloba combien de chantiers etali kaka bango. Mais na réalité zani, soko lobeli makamba makada. Bani nangi ban peuple congolais balandanga bien. Tozuka ke chantier moko ya makada. Soko lobeli makada. Mais pas si ezali na mboka wana. Makadam nini yo kolobela batongi makadam oyo peut-être na bato ba yebi portugais to benga na discatave c'est-à-dire makadam moko boye bato ba o ba yebi te ba moni ke nzele tongami mais bato ba yebi ba leli po mbongo oyo ebimi na eloko basali eloko moko provisoire mais ba bimisi yango mbongo eloko moko définitif ba yebi na bango moni ndenge totongi eloko avant aussi sa mandat na biso ekobeba nango ou bien to tongi eloko soto tito kende to si to koma na suka mandat ekobe tika la kobeba nango
nde basali yango na mawa ya mboka te. Oso comprendre, donc mboka ezobe au jour les jours. Alors bango moko mambongo baso bimisa basa plus koyiba ke kosala ba réalisation. Yango zo mona na parler sur la restauration ya mboka na biso. Mboka na biso ezokamba na bato baza na motema te. Mboka na biso ezokamba na ba pagani, bato oyo bana conscience te ya mboka wana. Osomona. Donc baza tala mawa ya mboka wana te. Voilà pourquoi je parle de la restauration. Mboka ni sengeli to restaurer yango. Et sengeli mutu na nzambe na mutu na ye ayebete mboka ezokende na kao. Et tant que nous sommes na kao, nzambe atika yango te, nzambe sisitaka toujours voix moko ya sorti. Alors yango na yaki pona pesa nazo lokola mobundeli ya mboka nazo pesa moi contrat programme. Lelo to kolobela mingi mutu. Nani po esengela kamba mboka wana po mboka wana esikolama. Oui, na bandi mande bazola na biso bazoka ndenge mosakoli azofungola déjà makambo aza na mona kata motema na ndenge bomona kaka na ba Facebook bomona na ba tanda weekend na ba YouTube ndenge alobaki bon siko to koti na mama likambo na biso wana to yoki ndongo lobi ozoloba pour la contrat ya programme pour la restauration de la RDC siko yo émission na biso za to loba to loba te yango mosakoli follow fungola biso siko makambo za na mpona contrat ya programme de restauration ya RDC peuple congolais zoka bonazoka ni selongo na nzambe pona koyebisa libota ya nzambe balomba quitter domaine ba quitter o ezali monde ya fanatisme. L'air est grave na tango tokomi eza sous fanatisme te esenge na biso to yeba nani oyo lobby tokoki pe kondima na mutu ya mboka na biso po ete mboka oyo eyeba na kosikola parce que soki mboka esikola bete ngai lokola mosakoli pona bolingo mboka na Congo RDC na kotika la jamais kokana monoko puis na kopé matin na travailler durement jusqu'à la délivrance du Congo et jusqu'à la libération de mon pays. Yango soki totali na ningi to toucher nanu premièrement nani oyo akoki kokamba kozala na mutu ya mboka wana ndenge ni esengeli azala. Rapidement na koya koyebisa bato ete na mutu ya mboka Congo pona élite ya élite oyo c'est-à-dire akokamba mboka wana lobi tozolinga ete mutu wana azala mutu moko azala mutu moko ya bwania mutu ya mayele nalobi mutu ya bwania pe mutu ya mayele oyo azali na bolingo ya musala malamu na bi bolingo ya musala te mais na bi bolingo ya musala malamu nalobi mutu ya bwania pe mutu ya mayele oyo azali na bolingo ya musala malamu pe azali na emoniseli mutu wana nde tolingi akamba mboka na biso ndeko oyigi mutu tobengi leader azali mutu te ba fabrikaka aza fabriqué comme ça leadership babota makanango omoni leadership witi eza moko anglais ba adoptango pe na français mais alors esika yango zo tirer origine nango eliko talisa mokambi c'est-à-dire dirigeant. Alors makambo nyonso etali kokamba babota makana ba compétence a kokamba mais bakoma babota maka mokambi te mais babota maka na compétence ya kokamba c'est-à-dire ndenge biso nyonso tobotami te bakambi ezala bato baza destiné kozala bakambi eza pe na bato baza destiné batambwisa bango. Alors mokambi ya lobi esengeli azala mutu oyo abotami na ba potentialité ya kozala lobi mokambi wana et esengeli lokola azala ba potentialité wana esengeli na yeba leka aleka na formation po ya kokoma na capacité ya kobanda siko kokamba. Ezate ke bazuli biso mutu moko bo abimika na zamba bo ya ye po asimbaki manduki ali aye abangisi batu akomokonzi.
lobby tangu mboka na biso ezosikolama toza besoin ya moto oyo abotami na ba potentialité ya kozala mokambi aleki na se ya formation pe lobby azala mokambi akamba malamu et puis tango nazoloba aleki na formation po lobby akamba c'est-à-dire que aza qualifié ya kosala ya kokamba et non aye na tete ya mboka pona tâtonnement parce que lelo oyo tozwi bato ebele tozozwa bato na mboka na biso mais mboka ezokufa parce que baza na tâtonnement ayebi te asala nini ye moko aza qualifié te po azala wana mais batieli biso ye po azala wana na nzela ya manduki. Alors tozomona badega ebele ntango aleki wana lokola aza nanu kobunda azala wana aza entouré ya bato oyo tobengi bato ya mayele ole azala na bwanya ya kokamba to mayele na mayele pe ya kokamba mais azali na entouré na bato baza na mayele wana pemene na ye lokola ye eza te bato wana babandi koutilize ye mpona mabumu na bango bazwi ye en otage nyonso eza bango basalela ye azoyeba ndenge akoki kolandela bato wana te parce que aza qualifié te mais mosakoli soki nalandi bien ndenge ozoloba bongo ke non motu fo abotama na eloko wana bon so na bino to balotala un peu baparcours ya baprésident na biso baleka na mboka na biso Congo so toyebi to un peu tosala tozonga mwa nsima tosala mwa baanalyse so tobandi na ye moko na oye nani oyo balobaka elo Lumumba oui azala président te so tosote tolongo na Lumumba wana Lumumba azali président te so totali Mobutu ye azali na bacapacité wana azali moto abwanya olobanga te Mobutu azali moto abwanya te Mobutu azali moto abwanya so kaka tolongo kaka na Mobutu tozosonga lisusu avant que tosote Mobutu azali na président Kasavubu olobanga te ke Kasavubu azali moto abwanya te Kasavubu azali moto abwanya bon wana na tout ici opena motema na ote yo lobi ke non bon peuple so total peuple na biso congolais bato bayele baza bato pe bana compétence wana baza mais siko peuple congolais bazotanga baza bayele wana capacité wana ezali mais bazo courage wana te siko yo obeta sedeni na eloko naza kolobela moto te mais naza kolobela poste wana mutu ya mboka na biso nani oyo lobi esengeli azala wana comment il faut azala parce que so otangelinga Kasavu olobi aki mutu abwanya pe mutu amayele ngana otalisa yo manda na ye mboka na biso ezalaki bien soko olobi na nga Mobutu olobi azalaki mutu amayele azalaki pe mutu abwanya manda na ye na otalisa ndenge mboka na biso ezalaki bato balelaki ozomona soki tozongi na Kasavu nalobaki ke amour du travail bien fait tomonaki Kasavu azovoyager asali ronde na ye azongi aye azongisi mpe mbongo etikali na kesa leta mais depuis Kasavu akenda oyo ayeki kokota nsima Mobutu eloko wana etikali kosala matambala moko te pour comprendre que ba insuffisance moko boye ekotaki déjà et la suite il faut mon 32 ans to witi wapi to ke kosukela wapi po to banda kozwa lisusu bato mosusu oyo penza na yebisio kezalaki mboka ekei pena na kao donc c'est yango tikanga na pesa nani oyo esengeli azala na mboka na biso lobi nalobela moto te pona ya kobeta bato naya kolobela badefo ya bato te mais nalobela poste wana nani oyo biso tolingi nayebi te so ozokompani nazoloba nalingi kolobela bato te nalingi kolobela kaka poste na poste wana nalikanisi na biso bato mpe elongo na Nzambe tolingi mutu akozala wana azala mutu Nzambe atindeli biso ye lokola lekabo c'est-à-dire abotami na compétence wana na potentialité ya kozala mokambi aleki mpe abrile baétape te
aleki na chemin ya kozala mokambi akomi pe na niveau wana nzambe pa tie maboko akomi mokambi motongo il faut azala na sagesse il faut azala pe na intelligence bazwaka ngo na classe alléluia mais toza na église te natali kaka na meki kobouge moke mpo natali soki nazalaka mpe mosali ya nzambe alors intelligence tozo kozwa ngo na kelasi eza kopermettre biso to avancer avec succès na mosala oyo tozosala mais bwania oyo tobengi bwania sagesse eza eloko ezopermettre biso to vivre bien na bato soki nalobeli biloko wana mibale nalobeli yango mpo na nini parce que nasi okomona tozwaki président ya mayele na mboka na biso Mose Kabila le père azalaki mayele atravaillaki mais azangaki sagesse azalaki mpe mutu oyo tomonaki azalaki mpe na sens ya kodirige kati na ye mais nde azalaki mutu mingi oyo azalaki na insuffisance oyo tobengi ya sagesse manque ya sagesse esalaki ete baboma ye noki lelo oyo mboka na biso to se retrouver lisusu na kao ndeko rigi nakoki koboyela oyo likambo mais lolenge mosusu ya koboyela mutu likambo ekosala mpe kende esali ata ndeko mabe te mais soki naboyela oyo likambo na brutalité etiki yo na haine wana nde tobengaka manque ya sagesse yango nalobi ke elite ya lobi oyo esengeli akamba mboka na biso Congo tolingi azala moto na bwania mpe azala moto na mayele ya misatu tolobaki ke esengeli azala moto azali na bolingo ya mosala mais mosala malamu bolingo ya mosala te mais mosala malamu c'est-à-dire ke ntango oyo ye aza kosengage mpona mosala moko ya mboka esengeli asala yango malamu soki tolobi totonga nzela esengeli totonga nzela ya kalite oyo ekoumela ntango molai mpe ekosalisa biso tolekaka malamu nzela wana ozomona ke tosala nzela kaka mpo tosala nzela me toza na biso na bolingo ya kosala nzela te tosali nzela me toza na bolingo ya kosala nzela te tosali nzela mpo tolia mbongo ebima ebele mbongo mosusu tozwa totonga bandako na biso moko tokaba tolia na bafamile na biso me bato mosusu bazala babénéficiaire te nde eloko oyo premier point nalobaki mokambi oyo tolingi lobi azala na mboka na biso esengeli azala me nasuki wana te parce que nazokoba na kotalisa peuple kongo nafongola ye azala na sens ya kozala fanatiki te mayeba ndenge nini akoki kopona mapono kosala maponomo na yango ya mibale esengeli azala na esprit ya patriotisme par esprit ya patriotisme elite ya lobi tozo komonela ye moto oyo esengeli alinga nanu mboka wana Congo awo moni prophète abi pour l'amour de Sion je ne me tairai point c'est-à-dire pour na bolingwa mboka na ye esengeli azala na attitude moko ya koafficher alors c'est-à-dire que yango ezokumba biso na il faut azala na vision c'est-à-dire neti ngai pona amour ya libota na nzambe na Congo lokola mosali ya nzambe na lingi libota ya nzambe donc namona te na lingi mwana akobotama abotama akuta bolamu azanga ya kolia te azanga ya kolata te baparane bazala amem soki abeli ya kokoti hôpital mpe kobimisa ye baparane bazala amem ya koyekolisa ye parce que naza déjà visionnaire nazomona ke na komona na nga nazomona kakoki mpe kobela il faut moto wana tozala na prévention kisi akoki mpe il faut atanga mpo tozala besoin aza na qualification moko esengeli tozala na mbongo ya minerval donc visionnaire c'est ça visionnaire azomona esika nini aokumba moto wana yango ozomona lokola élite wana nalobaki ke faut na esprit ya patriotisme c'est-à-dire ye aza na vision ya esika nini azokumbela mboka so totali lula zwi Brésil ezalaki mpe na kao après 8 ans
Brésil est côté état ya émergence, ya pays émergent. Il faut que le pays émergent, il faut que le Brésil au monde ndenge mboka ekomi. Ndenge mboka ezali okolobeka ya pays développé. Mais c'est dans 8 ans déjà, à même mboka na émergence. Pour l'année parce que c'est qui visionnaire. Pour l'année parce que c'est qui moto, c'est qui na bolingo. Ya mboka, c'est-à-dire l'amour, l'esprit, à patriotisme vanda ikatinaï. Yango esengeli. Pose à l'esprit à patriotisme ya mboka no, il faut à la mwana ya mboka wana. Ndenge mwana papa na biso madiba. Il faut à la mwana ya mboka wana, pose à l'esprit ya nini. Ya patriotisme ya mboka wana, il faut à la mwana ya mboka wana. C'est-à-dire Congo lobby, tolingi congolais. Nazala na tête na yango. Mais na ba qualité o toujours koloba, o toujours kosenga, o toujours kolelela na tango nyonso. Et puis azala oyo azo considérer ba intérêt ya baninga. Wala pesa point. C'est-à-dire que tango azomona que il faut azala moto yo azo ba considérer ba intérêt ya baninga, pe azali moto aza donc prêt à se sacrifier pour n'amboka naï. C'est-à-dire que azala moto nakisa avant alia il faut azala sûr que peuple naï est lié. Il faut azala sûr avant ya sepela na mboka musu ya bato mususu, il faut azala sûr que ya yeza bien. Autrement dit ndenge tolobaka na Bible avant yo longola lipoti na liso ya moninga banda kologola na oyo ya yo. Ne lita lobby tous les besoins pour la mboka na biso Congo. Na ayeba ko considérer moninga, c'est-à-dire que ko considérer peuple. Parce que ce qu'on a en considération la peuple était, à Rosalaka aye moko, il travaille pour lui, a otete ba contrat on aye. Ba contrat ya mboka, ce qu'on a bolingo mboka te. Sans considérer par ya peuple. C'est pourquoi comme on a un phénomène, un pourcentage, banini, ce qui montre ailleurs pour la société. Société qui peut s'amuser dans la banamboka. Banamboka va évoluer parce que va travailler. Il y a un pourcentage. Ce qui va passer pourcentage, dis-moi 10% en athée. Allez, aboyi na yé société en écoute, peuple continue aux arabes chômeurs, État était parce qu'il y a zosa le la libumunaye. Il y a un qu'il faut considérer peu l'intérêt à peuple, à l'ingamoka naye, et pas à la moto à un esprit à sacrifice, c'est-à-dire qu'il y a connu comme un peuple n'était, peuple n'est qu'il y a un sens, même un plus, na sens ou un, le monde zolobela, et puis il faut azala moto oyo, moto oyo, aye ba ko se sacrifier pour na peuple n'était, mon abattu le kola ba Thomas Sankara ndima. Akufa mais pour le peuple na yekene liboso. Donc ce qu'on dit que dans la tête ya mboka faut on dit maté en tout cas malamu yo kufa mais peuple za la malamu. Voilà ya monde na ninga natalisa na première phase aux alliés à contrat programme pour la restauration à RDC. Mais très prochainement la émission Rolanda na roya ko pesa contrat programme donc banda okota contrat programme ya santé, contrat programme ya armée nini pour la lobby na Congo, contrat programme ya santé ezala ndenge nini pour la lobby ya Congo, contrat programme ya éducation ezala ndenge nini pour la mboka Congo, et ainsi de suite. Et puis dans ba émission kolanda na ebele vraiment parce que faut na loba pour la mboka na Congo, parce que pour l'amour du Congo, je ne mettrai point. Et je n'aurai même pas de repos. Na kondima na travailler dur. Mais mboka ane sikolama, mboka ane kanopé na zondima, que mboka ane kokamolama, lobby mboka kozala bien, lobby mais si et seulement si, et on a lingi li bote landanga, si et seulement si bako landama la question na zo pesa, makati na contrat programme pour la restauration de l'RDC. Nzamba pambola Congo, nzambe pe apambola yo, na ndenge ozoko se tracasser pour na libota pe pour na pays na yo Congo. Nzambe vraiment na pesi mbote na bandeko nyonso oyo balandaka ngai pe na kosenga na bato balande ngai bayeba pe kolobela baninga mususu et transmission ya makambo oyo enfin que vana na mituna bato biso nyonso comme un seul homme tobunda pona kosikola Congo. Oui, na banze mandeko bolandi biso ndenge
mosakoli Alain Disa Lusimba ninga pesi ba point de vue na ye apesi contrat na ye ya programme azaki nango mpona restauration ya mboka na biso Congo na bandi bandeko bolandi biso en tout cas eza makambo eza très capital mpona mboka na biso mosakoli azoloba apesaka baorientation mpona mboka na biso mpona kolakisa ndenge nini mboka na biso ekokotambola na bandi bolandi biso na émission na bino toloba te yango mosakoli fale kaka loba en tout cas topesi bino merci bokontinue kolanda biso na YouTube so bobeti lien na biso toloba te le prophète Alain Disa bobona ba YouTube nyonso tosala bino en tout cas bolanda biso ce que vous avez ba préoccupation vous avez ba nini ba question opposé biso numéro na biso bengi biso na 0032 46 77 729 pour pesa biso ba remarque na bino na oyo mosakoli azoloba en tout cas to pesi bino merci bisika nyonso bolandi biso na invité sur mosakoli azana mbote opesa bato mbote pour émission na biso nesi la na pesi mbote na bana nyonso ya Congo na pesi mbote na famille Diza mobimba epai bazali na pesi pe mbote na oezali libota na ya komba na kati na diaspora na pesi mbote spécialement na peuple mokonzi. Oui, en tout cas, bandeko bolandi biso, en tout cas, biso beto pesi bino mbote, bo continuer toujours kolanda biso, bo tala biso, bo aimer, bo commenter en tout cas, et que ça la biso vraiment plaisir à tout. Nga ya bino ndeko Rigi oyo apesa rabino, ya mela rabino, l'air numéro 1 partenaire ya biso la biso tolo bate, na bandi lelo boyo ki ndenge alimboli oza na souci ya mboka na ete, mboka na biso ekende vraiment liboso. En tout cas, to pesi bino mbote na pesi ya Ngila, na kisasa bisika zo mbote, na pesi papa Sima Toko Daniel mbote, na pesi ndeko nanga Boris na kisasa mbote kalala na pesi ndeko nanga merveille bile na kisasa bambote belé bo continuer ko aimer na pesi ndeko nanga ornila lumande depuis Canada bambote belé en tout cas nzambe la biso vraiment apambola bino tambandi tutiki bino allez ciao à la prochaine ciao ciao